Oui, bonjour, bonsoir. Par rapport à R.O. Bozuli Bakwa Kolanda Biso na chaîne Kitoko Balobi Diaz Vision TV. Bino pe batu di sous Bozuli sous Baku ya Kolanda Biso na chaîne Obo Messan toujours Santé Plus Télévision. Le lot el bino émission Kitoko e bengami na kombo ya Standard. Standard les émissions oyo na présentaka ngai mokote oyo mama molakisi la vie mire a présentaka oyo mokote mais azaka na invité yango pembe na ngai naza na invité moko to Messan toujours kolobaka ke oh bato ya cimetière bato ya morgue balinga komona na te mais lelo na kati ya plateau nanga naza na moko ya agent moko ya cimetière mais ngai na koloba te ye moko ako se présenter na sima ko se présenter na ende par là akoyebisa biso ye auti na cimetière ya ngambu nini parce que mokilo ekomika kokena gauche boye mabele boye batongi mutu mabele boye bakundi mutu mabele boye basali boye au juste toyeba te après basima ba jour ezai koyo ke osutuka batongi ndaku likolo non siko vrai cimetière eza wapi par là toza na invité na biso moko alinga pesa ya biso masolo e makambo etali cimetière na yango ngana bino nazo senga kana moko Diaz de Kanwa e bana ko fongolela biso e pour que balandi na biso nyos be bana ko découvrir. Bonjour papa. Bonjour maman journaliste. Oui, na lingo epsa biso kombo no. Kombo na ngai monsieur Dansi Makola. Naza moko na kati ya cimetière les sépulcres, cimetière ultra moderne les sépulcres et pas 3 fois PDG Richard Majeko. Ok, merci beaucoup na balantinyo so naza surtout ba réponse na kati ya banda kuna biso. Siko to lingi oyebisa biso cimetière les sépulcres. Eza nini eza wapi tope eza idée oyo bolinga bo sala tope banda kala. Bon, cimetière na biso les sépulcres et banda kala. Cimetière les sépulcres eza cimetière ultra moderne, eza be norme ya poto, standard à poto, dans Chassa awa toza na cimetière net les sépulcres te a dans Chassa. Cimetière les sépulcres eza la Mingadi et banda kala et Umeli, en tout cas place moko 4 mois kitoko ya kokunda bato. Ok, merci beaucoup na Mingadi tozo mona ba cimetière eza belé mais est-ce que yango eza 2 3 auto ndenge nini? Bon, biso toza na Mingadi 1 na village Makuba. Soko tunika cimetière ultra moderne les sépulcres mutu nyonso a relaxa yo omona ka clôture kitoko mira pembe. Ok, merci beaucoup. Siko na lingi susu na tuna motuno parce que tozo mona ngo le comme ke cimetière mobo sutuka kuna bakomi ma campagne kuna boyo sutuka ka bakunda ka ba boss so batenka koma cimetière na eba ke bato ambo nkande ba kunda makuna siko bino bo sengisa ka batu nyonso tope bino bozaka lokwa ba misusu wana baponaka batu ya mbongo ndepo bakunda. Bon, merci maman journaliste Mirvi. Maman malamu ondenga na benga kao. Na cimetière na biso to kundara ranyoso. Boss na biso sali cimetière wana po esunga bana ya Kinshasa. Asali yango talaka Fati Béton, papa Mokonzi, nde boss na biso sali cimetière wana po na soutenir ba œuvre ya chef de l'état, c'est-à-dire cimetière na biso e kundara batu nyonso. Toza na place. Biso pa na biso toza na place ya Saint François d'Assise. Kuna eza na prix nango ils ont à $2,500. Bolimbi ça na pesa ba prix na télévision pour les armes interdit mais boutique na loba. Na Saint François d'Assise. Ils ont à $2,500. Tous en la place to benga Saint Jean Baptiste. Tous en à $1,500. Tous en la place to benga Saint Jean Baptiste B. Tous en à $1,350. Tous en la place où ba benga Saint Jean A. Tous en à $1,250. Tous en la place to benga Saint Jean B. Tous en à $1,000. C'est-à-dire ba prix na biso ezana se et puis pas na biso ezateke okundi mutu lelo lobby oyo kuta azate et pas na biso makamane ezarate maman journaliste. Ok, merci beaucoup papa na biso Dansi Makola. Na nga kisiko na tu na ndenge ba misusu bazwa likanisi ya poste ndenge système ekoma boke bobimisi na morgue boke kundambala moko. Bino kuna bo installer ta système moko to ezake bo pesa batu 5 minutes balelito ezaka ka ba memimba mo bake batena libulu. Bon, merci beaucoup maman nanga. Oza ba question mo ki toko makasi. Et pas na biso toza na place oyo ya VIP soki batu baye to tchaka corps wana pendant 15 ou 20 minutes. Mais toujours na respect ya geste barrière. Faut na cache na yo, pas na biso na cache nete au côté et puis to lexaka 20 personnes té na place wana. Na faut besoin au moins 20 personnes ou 15 personnes na bino nyonso na ba masque na bino, toza na sécurité za wana ba to tester bino, to expose accord en bref pendant 20 ou 25 minutes. Ok, merci beaucoup. Mais na babilo quand on va s'y mettre en système beaucoup minango, lelo batebele bazo regretter. Et si ka surtout monto epesi à $1,000.
eza ke lelo bokundi bato bamoni ke tokundi famille moni mena sima après quelques jours place yango bobuki yango bozwi botindika bato makasi ba basangisi su mabele bachimoli su po bakunda bato musubino kuna ba réalité ne komate te soki na lobi bokondi mate mukuleza tokitana caméra no sur place tokotala et pas na biso niveau to tchela ka béton o to benga kavo niveau to kangaka likolo na to tchaka 2 sacs de ciment cimetière moko te na Kinshasa ba tchaka béton ya 2 sacs biso tchaka 2 sacs niveau to tchela kango en tout cas pour boire au bout kango il faut boya vraiment na ba marteau ya industriel pour bout kango et pas na biso makambo ne zaraté mais to za ba africain ce qui est vrai ba bloc na Kinshasa et ça la maribelé bokundi mutu na 12h na 14h balongo lié ba teki cercle makambo na Kinshasa et salama mais et pas na biso NON makambo na et salama te o mutu aya na butu asa la cérémonie ndenge zalaka et pas na biso ezalaka te pour to ba africain ba cérémonie ne salamaka bon lié mutu na ye aya na butu asali makambo pour biso to ba cimetière to monaka makambo mystique na ba butu to monaka makambo biso là na ba cimetière to monaka makambo mystique na ba butu na ba tanyo to monaka ngo mais pas na biso atokundi mutu ya visite te ye moko ya sala cérémonie na butu pas na biso za raté visite na butu za raté biso to suki sa visite na biso suka 16h dépasser à 16h dès que drapeau mboke kiti mutu ya supa na biso te cérémonie ki ndoki pas na biso eza raté. Oui papa nanga tuni pamba te parce que na yebi ke ba réalité ezebele po kaka lelo to kenda kina cameraman nanga na famille wana ba boito lancer na nu ba vidéo ngo na chaîne na biso ba bi faut no makambo balandela malembe kaka la ba cimetière obino bo benge komi poto obo bozo copier nécropole na lobela kaka ba cimetière wana eza na corps moko ba mama mo bakende ko kunda bande kozela arrivé ya mwana na bango azalaki na poto nde bazwa likanisi soki mwana auti poto ayeba koke kokunda na mboka esika mama wana abotamela me ekosala ke bajour mwana ye bakebimisa korbe bakekuta miku apamba bilamba mama eza te cimetière nini pardon cercueil eza te en plus tombe bazongisi yango mpenza batieka babeton nde botiaka bazongisi yango mpenza ndenge ezalaki sikoyo yango omoni ke bato nyonso bakomi kokima bakomi kobanga estce na bacimetière na bino bozwa ata mpe kotia bagen sécurité bazala wana tonde ni to soki butuka ekoki mutu azongi na banda bon et pas na biso toza na sécurité pour biso toza na sécurité na biso moko toza na Majeco service toza na sécurité na biso moko ezana basaka rotation bon nombre bazana yebité mais esili ke bazali basaka rotation et pas na biso ba bloc wana banda cimetière tilelo makambo ne zakate mais nazo répéter ko loba na Afrique toza ba africain cérémonie ya kindoki salaka na cimetière ezalaka osala makambo ye eza makambo ezalaka biso moto yeba makambo ngapo na zamuta makambo pour salaka ta cimetière faut zamuta masolo muta makambo ngapo na zamuta makambo pour ope bayaka pour makambo ezalaka makambo mais pas na biso makambo na esala makate parce que eza cimetière ultra moderne ezalaka ba cimetière ya ba simanda côté et puis elo mo o mama butu buse ko tunanga eza nini et pas na biso toza na érosion terre ba cimetière beleza na secteur ya Mingadi ko banda ba Congo central wala biso nyonso kuna mabeze belé. Oui, on peut l'engager parce que cimetière aux hommes na mabele bo mena simano degré libulu makas peut oka ki lisusu na ba ko moko za cimetière moko bibembe nyonso ebeda no rozinda na kata libulu ce qu'on habite bino tout autour ezande. Bon, cimetière ngo mondo tanga kombe za te po to boyi parquet to boto ko samba biso to bana nzambe to yebi makambo ndenge zalaka mais za na cimetière moko pembe na biso ka wana o ba corps ata 15 corps ekweyaki parce que cimetière ngo za descente makasi nde salamaki bongo mais pas na biso mabele za plat et pas na biso gauche droite libulu ya mabe ezate yo na zo senga bana kin bolandanga bien bana kin cimetière ultra moderne les sépulcres eza wapi cimetière ultra moderne les sépulcres eza na Mingadi 1 dès que oleki Congo central opusani kaka moke otuni kaka entrée ya Mingadi 1 na quartier babengaka Makuba okomona cimetière les sépulcres ultra moderne kuna eza na benorme ya poto ba toilette ya poto po matuba otuna question cimetière na toilette mama papa mais to mona makambe belete bato yepena bepena libumezuye abani ko tambola lokola mutu azo bina gidiaba mais pas na biso makambo neza raté au mona ba toilette énorme mai ezo bima na pompe o mona ke mutu azale so po lingo sukula pas na biso okosukula pesa bato bele ba yaka pe basi bon ba tala bango mona be tango ebimeli na cimetière et pas na biso okosukula bien ba pese esui non c'est ça yango nazo senga ba kinois bato nyonso ya Congo
o non ça na problème ya kokunda motu na Kinshasa ou soit Congo central abenga biso na ba numéro za na sewana okozwa contact na biso ya cimetière ultra moderne les sépulcres na primukie okundi papa l'honneur po eza mbongo na ya suka oyo papa lié ni tozana ba blog na biso kuna tozana quartier Sainte-Hélène tozana quartier Saint-François d'Assise tozana quartier Saint-Jean tozana quartier Saint-Jean-Baptiste. Merci maman nanga. Ok, merci beaucoup. Balobi ba numéro za affiché wana. Yom toza besoin ko kunda ndeko na moko avec honneur contacter bango okozwa bango na ba primo ko kaka ya malam parce que li solo des agnon so li solo des salemaka po makamnyo se le kana kimia par là na pensé ko pesa 3 fois boss balobi ye moko PDG Richard Majeko na pesio mbote siko zo miope merci beaucoup na li kanisiki toko ozula penza biso surtout biso bana badia to voter parce que ce qui est caractère à coller los angles quoi côté liboko en tout cas merci beaucoup nangina loba ndenge ote ko loba bino bozaka boyebi ba réalité bela butu babi ke bat basana na cimetière bazaka bato ba kisi bandoki parce que yo mto zaka simple esprit boko ko travailler kuna te po babi mboka neza mboka milimo. Oui, en tout cas maman otuni question qui to kopie le bi mangabo za très capital pour ça na cimetière faut ça na cimetière faut ça mutama solo neti ngala za mutama solo na ça na cimetière soko ça na cimetière te oza mutama solo to ko ça na cimetière te po ko mata pamba likolo ya kavo okobanga ko lia kwa ngaso na lia kwa likolo okobanga omulo ça dit ko ça na cimetière faut ça mutama solo ne ngala za mutama solo wana ndimyango faut ça mutama solo so za pamba oko ça na cimetière te pour tout monde makambo. Ok, merci beaucoup. Siko kuna na kati ya les sépulcres, boza ba activité ni nanika, boza ka osombi mabele to, boza na ba activité mususu na kati. Ndenge za kata ba contrat, mutaya zwi mabela zwi cameraman, mutaya zwi mabela sombi cercle ka bon, bino boza activité ni nani. Bon, biso et pas na biso na les sépulcres, soko koti na bureau ya Gérard Bonner, ou aza chef nanga patron Gérard Bonner. Oya landaka 3 fois boss yina za chef nanga na bureau bonheur okomona ba toza ba dépliant biso to tekaka cercueil et pas na biso so sombi pe cercueil na prix ya mukie exemple sombi cercueil na $400 to kopesa yo service à sécurité na biso gratuit to kopesa yo corbillard gratuit to kopesa na croix gratuit kaka na mbongo sombeli cercueil yango wana ba dépliant no so ezana na bureau na biso ya Gérard Bonheur lelo les boss. Ok, merci beaucoup par là. On a pensé qu'Opé Sambote Naye Moko Diaz Diakanwa, l'homme de vision. Babi endem ta simbi ma solo ya Diaz de vision télévision. On a pe simbote babi ce qui Opé simbote te asaka joua makasi. Wana babengie tonto zappé na pesembo tesike zoamie na mon le padre de la presse depuis Lyon puis dombandi luna Westfield Indiana na moni susu mami yoko na France bango nde basimba mi soki moninga na vimba kabwe eza grâce na bango tozo ke déjà na ko chiter so to bito succès na dernière montée sala mabe na lingi sikolo ba mot de la fin na soki poza ami balé mi so to pesa mbote eza pe mabete en plus o lo ba numéro de téléphone na koloba parce que be écrit comme selon Bindeza, comme tout ça, comprendre DTB a commis 5, ce qui dicté que ça, moi bien. Bon, merci beaucoup, maman Nanga. En tout cas, vous avez une question qui toko makasi. Et ça, mi baina ça une émission. En tout cas, on a senti niveau na ozap na bana poto bana en tout cas maman yo boche maboko. Bon, pour nous on a sujet na biso cimetière les sépulcres na lobaki numéro na biso contact est à 089 plus 243 89 plus 243 89 95 29 036 plus 243 89 95 29 036 cimetière les sépulcres eza pona batu nyonso banakin bana poto bolandanga bieba onso bazana mikila poto ozala matanga na Kinshasa ozala matanga wapi biso to salaka funérailles nyonso o bengi famille na yo o sebiso na contact o tindi mbonga parti ya poto bana poto bo fungola miso banoko ebele bakomoya na matanga na to benga ba nginga elakisi nini ye banda matanga kufa afanda kana matanga wana ye kamdaka no sa manef o libulu ngamna kino somba to pese prix ya $1000 yake kosa 1300 o cercle to bato wana bazanga kate banginga wana babenga ko banginga boteleme na mulimo nginga wana bino soki bozana problème papa kufi mama kufi matanga usa poto zo ya Kinshasa bo benga biso na numéro na pesi bino wana 089 95 29
036 tosoli na bino botindi mbongo soit na compte na biso soit botindi muto akonfia sa famille aye apesi mbongo ya funérailles mobimba biso tosali nyonso kobanda na décoration ti na suka ya masolo. Merci maman na ngai. En tout cas maman obai na pesa mbote so na opesa mbote na bana nanga mibale Ephraim na Emmanuel soki na tangi maman na bango te akovimba mutu makasi po avimba makasi maman na bango Dina Danga Dungu yepe na pesi mbote na pesi maman na nga botanga maman ndengani oyo balobaka yemda simbila nga biloko eza makolo eza makambo po mezate mais eza musato pona banakini bofinga ngate botunga ngate musala cimetière eza musala neti misala nyonso. Merci banakini, bye bye, au revoir. Ok, merci beaucoup Babi le Tozaki na mode familial obo moniaza grand frère propre Babi dans Simakola Sima kaka petite sœur Nadia Mbela toujours Simanae ngai o me messala toujours ko benga Mirvi Makola miss ya aigle ngana bino pona le tosuki si ameto suki si tetozoko baka toujours na kata ba chaîne na bino bolinga kamingi chaîne na bino Diaz Vision télévision et longo na santé plus télévision en tout cas totiki bino bozwa mo pose bota ba gigamba mega to mona une émission ezeko ya ciao.